Bolonzulu bolonzuale, napesi bino bambote na nkombo na Yesu. Mwana na bino, mama na bino Elisa ye kolakisa bino eloko moko. Bomoni ngai natie filtre te, filtre na elongi na ngai ezali te, ezali te, filtre ezali te, mais puludele ezali. Natiaki puludele na ntongo, mais filtre ezali te, mais pudele ezali. Bomoni mama Elisa akomi elongi ya ndenge nini ya bana 15? Bofinga ngai te, naye kolakisa bino kaka eloko moko ya kitoko oyo ngai nasaleli yango. Nazwi temps ya kosalela yango mpenza, natala soki ezali mpenza makambo bandeko na biso oyo basombaki liboso, soki makambo baza koloba ya solo. Ngai moko témoignage ezali mpenza ya solo mpenza. C'est veut dire, bomoni produit oyo, en tout cas ezali kitoko. Nalakisa bino produit oyo eza kitoko. Mama, kende kosumba yango. Oyo ezali deuxième gamme na ngai nabandi kosalela. Nakoniki elongi, nakoniki, nakwakisi elongi na oyo. Ntango nakwakisi, basaleté nyonso ebandi kulungwa, ebandi kulungwa, elungwi. Après naye kotia sabuni. Sabuni yango bomoni, sabuni oyo eza deuxième sabuni na ngai, ewumeli. Deuxième sabuni oyo nakwakisi, nakwakisi, nasilisi kokwakisa. Après napangusi yango, naye kotia masque. Bino mo bomoni masque ndenge ekomi. Oyo ezali deuxième bokali na nga ya masque oyo. Kende kosumba yango, ezali kitoko mpenza, ekobongisa elongo, ekokomisa lokola mwana 15 ans. Alleluya, amen. Ntango nakofanda nango 15 minutes oyo, ndenge nga nazo koloba, ndenge nga nasalelaka 15 minutes ale, ntango nakosilisa, naye kozwa huile na nga oyo. Bomoni huile yango, ekomi katikati. Oyo eza deuxième molangi na nga ya huile. Hey, nazo kotebikaka lokola huile, lokola nazo kolamba thomson, nazo kokalinga thomson oyo. Après ntango na kosilisa, naye kozwa lisusu oyo ya suka, napakoli oyo. Bomoni ndenge ekomi, epakoli yango, napabisi yango, nababisi yango lokola moto nazo kobabila lipa na kati na matega. Nakomisi yango lokola matega na elongi, nababisi, nababisi yango. Résultat ebimi yango oyo. Bomoni, natie filtre te, ezali te, filtre ezali te, filtre ezali te. Bokomela te, mama Eliso tie filtre. Natie filtre te, mais poudre ezali. Poudre nini natiaki? Yango oyo poudre na nga, yango oyo natie. Bomoni poudre yango natiaki, natiaka na ntongo ntango nabimaka. Sikoyo ngai nasalaka yango kaka na butu. Na ntongo nasokoli oyo na elongi, nasokoli oyo na elongi. Ntango nalamukaka na ntongo, napiatisi, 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 napiatisi. Ntango nakosilisa, napangusi elongi. Après napakoli mafuta na nga oyo wana napakolaka, hydroquinone. Hydroquinone napakoli yango na ntango na ntongo nakende mosala. Sikoyo na butu nalalaka na oyo, nalali na biloko oyo mibale. Ntango nakotia masque, ntango nakosilisa, natie biloko na nga oyo mibale, nalalaka te. Nalali na ntongo, nakei na nini? Hydroquinone. Mwasi, bongisa nzoto na yo, bongisa nzoto na moke oyo ozali kozwa, bongisa nzoto. Naye kopesa courage na mama moko, bamama oyo bakoki kobongisaka nzoto te. Oyo kutu eza nango poudre ya action. Mwasi, bongisa nzoto, ezali très important. Kobongisa nzoto eza nango na mbongo ebele te, 500 €, soki 200 €, o 100 €, même na 20 € oyo nalobaka yango maintes fois. 20 € oyo ekoki kokomisa bebi. 20 € kaka oyo, 20 € ekoki kokomisa bebi, ekokomisa bebi 20 €, même 10 € oyo. Gamme oyo nasombaki yango combien? Nasombaki yango 7 €. Bomoni ndenge ebimisi nga bebi. Natie filtre te, filtre ezali te, mais poudre ezali na elongi. Natiaki poudre, elongoli nga mandefu. Nazalaka mandefu awa, esali nga mandefu kitoko. Yango naza koinviter yo mama, na moke oyo oza kozwa, bongisa nzoto na yo. Kosika nzoto bongo te, otalaka kaka Filiston ya Filisto e sumbila nge ya Filisto e ya Filisto. Azokende kobongisa basi mosusu na libanda, azokende kosomba kabelo, azokende kosomba soki azokofutela ndako, azokosomba bagamme oyo ya mafuta wana batekaka 200 €. Yo koto oyo okubuki, okomi lokola koko akala. Mpo na nini ozokozela mbongo ya Fisto? Yo ndeko oza na Afrique, ozozelaka ya Fisto asumbela yo. Ya Filisto mpe alobi nani ngai nasumbela yo? Yo mwasi oyo nakosumbela yo te. Ya Fisto kuta azokosepela nde akende kobongisa mwasi ya libanda oyo babongisa déjà. Ye Fiston abongisa mwasi ne na ndako, abongisa nanu mwasi ne na ndako, azokende kobongisa na mwasi ya libanda. Baya Fiston, oza mitema mabe eh? Oza kobongisa malizani na libanda, me ya Filiston oyo oza na ye, oyo olalaka na ye mbeto moko, olingi kobongisa ye te. Oza motema mabe. Yango ya maliziani, luka mosala, kolala su na se ya vunga te. Telema ata 2 heures, 3 heures, kende kopupula. Kopona no mosala te, mosala kaka yo, mosala oyo yo kopona, oyo yo kosala te ezali kindumba na koyiba na kokeba mbongo ya bato. Yango nde eza mabe. Me oyo etangami mosala, kende kosala. Yo ndeko oza na kuna na Fliki, kota wenze, banda koteka makala, banda koteka makala, ata petrole teka, kalinga poisson na bakwanga. Oza komibongisa na moke oyo oza kozwa, Nzambe akotia loboko mpe ozomibongisa nzoto na yo. Mwasi, milinga yo moko, moto akolingilo na kolon te aza te. Milinga, azwa soin ya nzoto na yo, moto akope akozwa yo soin azali te. Mibali ya lelo, bamibali nyonso te, bamibali bazali oyo baza kobongisaka basi na bango bazali, me bazali lisusu mingi te, batikali moke ya kotanga. Nakanisi bakozala ata 50, 50 mpe eza mingi, bakoki kozala ata 30 o 20, baza 30 to 20 oyo babongisaka mwasi, azo kozwa soin ya mwasi na ye. Bamibali oyo bazo kozwa soin ya basi na bango na kati na bandako, ni mbanda ni kokende kopesa mbongo epai ya Zanel ti. Nzambe na lola pambolaka bino ya mingi. Bamibali oyo babongisaka mwasi te, azo kozwa mbongo fendi, mwa mbongo eleki ye wana, ake kosombela nani, Chantal kuna, abengi ye: "Alo, ndenge eza boye, mama lopango aosenga deja mbongo, ndenge eza boye, nadefaki kabelo, nadefaki bijou." Mwasi no na ndako aza na bijou te, mwasi no na ndako kutu bijou eza te, bijou eza te. Ayebi kutu na namona ata liputo ya super na misu na ye te. Banda obala ye ba des années, des années, mwasi azalaka na babijoux te, azalaka ata na bafantaisie te, azalaka kutu na baekoti ya kitoko te. Yo kaka ozokende kobongisaka mwasi ya libanda. Yango mwasi fo kozala mwasi ya mayele. Mwasi, telema, kende koluka mosala, telema, kende koluka mosala. Yo ndeko oza na Afriki, Fiston apesi yo mbongo ya wenze, apesi yo mbongo ya wenze, kolia yango nyonso yango mbala moko te. Zwa enelo, bwaka kuna, bwaka, milinga. Mama nazwa biso milinga, komitika te okóma lokola kubuka, lokola koko ya 90 ans. Na moke wana oza kozwa, wana oza koteka, wana oza kosala na yo, bongisa nzoto no, milinga. Moto akolingela na compte aza te, ya biso kolinga yo te na compte. Ah! Mama, telema. Ah, jeune fille, komitika nzoto te. Jeune fille, telema, kende koteka, milinga yo moko, bongisa nzoto noka. Na moke wana ozozwa eza te ya Fiston. Ntango amoni oyo bandi koteka, obandi kosala, komoko ya kosenga yo: "Chérie, defisa ngai milelo." Yo mpo otali, nadefisa papa na bana, nzoka mbongo wana ake kosala yango makambo na ye. "Chérie, defisa ngai 2000 euros." Nzoka ake kobalela mwasi nde na 2000 euros wana opesaki ye. Yo kote oyo ozosenga ma papa 2000 euros wana, osalaki yango nini? Ah, kasi famille te, eh? Mama leki wana kutu na nani, mama kutu boye, baza na baproblème moko, ye petit frère. Ah, bafisto bazalaka lokuta, bafisto nyonso te bazalaka lokuta. Bolimbisa nga, bapapa oyo baza na nkombo ya Filiston, bolimbisa ngai, bafisto mosusu bazalaka lokuta. Mama, bongisa nzoto, eh? Bongisa nzoto, bongisa nzoto, zwa soin ya nzoto na yo, milinga ndenge yo moko milingaka. Zwa soin ya nzoto, moto akomilinga na compte no aza te, aza te, aza te. Moto akolinga yo makasi koleka yo moko aza te. Bongisa nzoto na yo, eh? Baya fiston, bambongo ezokende kaka na bato ya libanda, me bana kobuka melesina. En tout cas, na suki awa, bokende ka na Allusion, bateka yango ka badeelo melesina. Omoni, kaka 20 euro oyo, 10 euro oyo, okobongisela yango nzoto na yo. Kobongisa nzoto eza nango na bambongo ebele te, eh? Eza nango na bambongo ebele te. Oyo nasombi yango, bagami o combien bazoteka yango, combien na TikTok, na boutique ya TikTok bazokoteka yango kaka mwa siede. Ezaka mbongo ya nini? Ya kebabi kaka. Merci.